Welcome to NCL Tour. Today we're going to talk about NCL Tour, and we need to know what kind of service NCL Tour they provide for people in this country, everywhere in the world. But I'm not going to take you a lot of time. I want to know exactly. Today we have like a celebration regarding about the NCL Tour, but a lot of people, they don't know what meaning of NCL Tour. I'm gonna try to talk to the boss about the NCL Tour and what kind of service they provide. Thank you. Voilà, ba papa, ba mama, ba landi nyoso, bozolanda emission na biso, mbote na bino. Merci beaucoup, Nazara liboso na bino, pona komeme na bino, information et pona tina ya mabota na biso. Lelo nazali na kati ya inauguration ya NCL Tour. Et pour nous, NCL Tour, ezali to kosola na boss akoyebisa biso pour na tina NCL Tour ezali nini et ba service nini et salaka. Merci beaucoup. Jara package and escorted to opportunity je kono deshe jete jan idara apnar family niye othoba ekta group niye othoba onno onno karo sathe jodi jete chan amra apnake peaceful relaxing ekta holiday guarantee dichi. আপনি যদি আমাদের সাথে আছেন আসেন আপনার টিকেট হোটেল সাইট সিইং ফুড এভরিথিং উইল বি টেকেন কেয়ার বাই আস সো উইল প্রোভাইড এ ওয়ান স্টপ সলিউশন টু ইউ আমাদের অবজেক্টিভ হচ্ছে আপনারা যাতে শান্তির সাথে আরামের সাথে এনজয় করতে পারেন আপনার ফ্যামিলিকে নিয়ে তো বাংলাদেশি কোম্পানি হিসাবে আমরা আপনার সাপোর্ট চাই আপনার সাপোর্ট ছাড়া এই কোম্পানি কখনো টিকবে না দিস ইজ ইয়োর কোম্পানি আমার এখানে আমার কলিগরা আছে শেয়ার হোল্ডাররা আছে ডাইরেক্টররা আছেন তো সবার পক্ষ থেকে আমার শুধু একটাই আরজি আমরা জীবনে কখনো ফেল করি নাই আপনাদেরকে নিয়েও কখনো ফেল করব না উই উইল ডু অ্যাজ মাচ অ্যাজ উই ক্যান অ্যান্ড উই উইল ডু রিয়েলি এ গুড টুর ফর ইউ সো প্লিজ কাম উইথ আস জয়েন উইথ আস অ্যান্ড এনজয় এ মেমোরেবল ইভেন ইন ইয়োর লাইফ থ্যাংক ইউ ভেরি মাচ থ্যাংক ইউ থ্যাংক ইউ থ্যাংক ইউ ফর ইয়োর টাইম Le salon de coiffure Space Hair est situé au 82 Seven Sisters Road à Holloway, Londres N76AE. Un lieu parfait apportant des solutions à tous vos problèmes de cheveux grâce à son personnel hyper qualifié et surtout à l'apport d'Adrienne, son directeur technique. Avec plusieurs années d'expérience en extension brésilienne 100%, tissage, défrisage blow-dry, traitement et autres mis à votre disposition. Nous vous offrirons les derniers modèles de coiffure et des traitements pour cheveux afro-antillais, asiatiques et européens avec les meilleurs produits de marque de soins tels que L'Oréal, Mizani, Phytospécifique et Namasté. Space Hair Coiffure, un salon très accueillant, une atmosphère très relaxante et zen, vous offrira des magazines, des boissons gratuites à tout moment, berçant ainsi votre attente et aussi mettra à votre disposition sa salle privée au besoin. Nous sommes ouverts du mardi au samedi de 10h à 19h. Appelez-nous au 00 44 20 81 27 44 57 Space Hair Coiffure, le numéro 1 à Londres. Papa, ba mama, ba la ninyo so, bolingaka, emission na biso, mbote na bino. Merci beaucoup pour na kozwa tan na bino, ya kolanda nine zole kanakati ya kominote na biso.
Nazara liboso na bino pona komemela bino un plus et surtout pona kolendisa mabota na biso. Bolimbisi d'abord bomoninga lelo na lati habillement nanga changé mais ezali kaka pona tamuke et surtout pona kosunga bandeko nyoso vraiment balinga ko voyager. Tozo tebi bandeko ebele bazaka na mikakatano place nini bokosomba ba billet ya moins cher. Yango nazali liboso na bino bomoni teni na lati pona kosala bino rappel. Mutunyo swanga somba bien naye a voyager partout dans le monde ezala na Congo, Nigeria, France, Belgique, Hollande, partout lingo voyager bobenga Charlie Show na ko servir bino na guna bino na chwa na bino parce que tozali na agence ozali ko teka ba tike na prix raisonnable. Tozala moment déjà ba vacances mais ba tike na biso ezali prix ya bien. Alors bobenga toujours agence NCL Tour. NCL Tour is the best company. Yango nazali boso na bino. Donc ezali agence moko ezoteka ba tike na prix raisonnable. Soko za na difficulté ya kosomba billet na moment oyo bobenga agence ya NCL Tour. Nga moko nazali wana na ko servir bino na guna bino na chwa na bino. Agence NCL Tour is the best company. If you want to buy your ticket, you want to travel everywhere in the world, just contact agents NCL Tour. Myself, I'm there. I'm going to give you good price. I'm going to look after you no matter what. I know we are time of, there's no lot of money, but if you want to travel anywhere, Nigeria, Congo, everywhere in the world, just call agents NCL Tool. It's the best company, and they'll give you good service. Myself, I'm there. I'm gonna look after you. Thank you very much. Voilà quand on a besoin qu'il vienne te comme une période d'angoisse à la fête. Lelo, tous allez nous rappeler ma maman. Tous allez attendre indépendance. Vous avez beaucoup à la biso. Indépendance déjà elle est kaki, mais tous allez bander qu'on a biso maman. Nikes Mabeka na mama ani Bokete bazaba mama moko vraiment bae ko lamusa biso susu ba mama malgré tozwa independence na mboka na biso te mais toza na droit to reconnaître jour wana yango bazo bengisa biso nyoso lobby samedi mama papa bozanga te boya to sangana ezaka kolia komela te ba surprise eza ebele a ebele ba bombeli biso. Mutunyo swazan anniversaire na ye, jou wana yaka, benga bango deja, o bouke place na yo, oko sepela. Nga moko Charlie Show na ozala na ekip na nga mobimba, toko linga to solo la, pona tina bana na biso pe ba yeba, pona tina ya independence ya mboka na biso. Toza na doa ya moko to sangana, to yeba, pona tina ya independence. Yango na zo senga na bino nyo sovoma, boza nga te lobby, boya ebele ya ebele ba surprise ezali mingi koleza ofele me pona lokumu na yo mama pona lokumu papa okosomba masanga mama lata liputa na yo papa lata costume na yo boya to sangana elongo lobby nazozela bino na micro nanga merci beaucoup bana mboka bana Congo DRC voilà tozali na événement na biso ezali samedi le 5 juillet 2014 à partir à 20h ti 4h du matin. Mama lata liputa na yo, papa lata veste na yo pona tina ya independence ya mboka na biso. Ticket ezali na 15 livres pona single, 25 livres pona couple. Bokosomba pe masanga po to sepela mkolwana. Me pona VIP boko somba tike singo zali na 30 livres, couple zali na 40 livres. Me biloko akolia po ezali VIP ezali ofele. Voilà, toza na bezwa bandeko nyoso boya ebele ya ebele. Et puis, pona DJ, tozali na DJ na biso King Vuv. Boko sepela, boko ka miziki ya mboka na biso. Et puis, ngamoko Charlie Show na kozalawana. Mutu nyoso azana posa a celebre pona tina 54e anniversaire ya mboka na biso DRC bozali welcome. Numéro de téléphone ezali wana, adresse ezali wana, bobenga bobuke, toko servir bino na guna bino na chwa na bino. Ani Boketi na Nikes Mabeka. Vala ba bongseli biso pona journée ya
indépendance na biso. Boyebi na mboko yo gouvernement akansaka toujours ba femme veuve. Alors asangisaka bango po ba se rappeler journée na bango otozo benga journée ba femme veuve ezali le 23 juin. Oyo mama nyoso a kufela mobali ba sangisaka bango po na kozong se singo na kati na bango. Yango nazwa kilikanisi wana nazaki na makokite na betaki ba porte pa ba sponsor nanga. Nabisi bango nazana besoin na sangisa pe ba mama oyo ba papa batika bango muta kopesa bango esengo ezaka ka biso batoto tikali na bango yango nazwa ki likansi na sangisi bango na memaki bango na restaurant to fande ensemble to lier to meli e moko na bango zaki na anniversaire to meka ki kosale mwa surprise po na nini to bakisaka ka un plus ndenge na bisa rabino po na journée wana ezongisa bolingo na kati na ye alo to landa nanu ndenge nini Charlie Chou na ba sponsor na ye ba mema ki ba femme veuve na ba bana ba orphelin na restaurant to landa nanu. Ouais, comme on a Patrick Mayangi, on a producteur et le Gognoso. Donc, c'est ça. Est-ce que vous avez vu que vous avez vu que ya NCL? NCL, vous avez vu que la compagnie, vous avez agence, vous avez vu ticket pour un voyage. Mais yo mutu déjà za na kati ya masolo. Est-ce que vous pouvez expliquer biso avantage nini depuis au kota na kati ya agence wana avantage nini au monaki na kati wana? En tout cas avantage ezali ebele ebele vraiment. C'est bon on a un seul tour. Ezali sous sorte ya ba sa ba tourisme. Donc chose na posa autant la ba mboka ebele na mokili oyo au contacter bango. Bakopé ça yo bien na yo zalawana et ba loger yo transport makam nyonso ils en a charge na bango kolia donc tout na charge na bango yo bengi kaka obuke kaka ufutika mbongo no habillé inclut in logo everything na kati donc avantage na yango na totamoli ba mboka ebele to utaki ba Dubai to utaki ba Turquie to utaki ba France calamité donc ba USA to utaki ba Egypte donc avantage donc on a besoin de tambour ça de tambour ça de choses on a besoin même la famille nous bimba qui on a besoin de tambour on a banane na yo na mobile na yo so contacter bango intuel au moins la meilleure que nous au tambour on a au lingue puis na primo ya bien bah offre ezali ebele vraiment ebele ebele donc avantage donc on a toujours ces clients tout on a catch on a toujours travailler na bango ensemble vraiment ils se sont mis vraiment le ceux qui yo congolais on a besoin que ouvrage na famille na yo au vagina mobile na yo na bana na yo contacter bango aux billets moins cher et puis au kotambula safe aux la bien bien logé transport kitoko donc tout à l'aise. Thank you.
Tongi kope sabino lisusu mbote lelo eza mokolo malamu yotokutani lisusu eza mokolo oyo maman Charlie show a ponaki koya kole sa baveuve ko sepel sa baveuve parce qu'en fait journée à baveuve eza le 23 lelo tokutani parce que en fait ezali mokolo yo bana bazali libre ba maman bazali libre parce que ça week-end, il y a un mois natoya kokuta na vendredi, mais mukola ba veuve normalement, et ça le 23. Vraiment, nangi sukope sabino makas bande konabiso boya kite. O ezali esika ba maman ba veuve ba zokuta naka, po to kokako kabola ka moi li pa to kokabwa ka moi. Ba problème toza nango li bon deli soutien parce que boyebi kozala bino moko biso moko kozanga mobali za passé. Yangwana toza kopambola nzambe na mukolo na lelo toza ko invité bino lisusu bofanda na banda kote tozo invité bino boya to kutanaka bible so soto néglige ba faible commencement te oza faible commencement to bandi mi balemi sa to naibi ke lobby bokoya ko rejoindre biso et vraiment naibi ke batumsu ba bungi parce que ba benga ki bazo koko se retrouver te et que to kutanesu na zo benga bino ba maman ba veuve nyon so yo ba bungi simi bali boya to sangana babi de val mieux qu'un so ki to zali belé to zo kutana to ko ba ko se supporter les uns les autres parce que eza na ba moment to zaka faible to zanga ka makasi mais nzamba lobi ete que le fort supporte le faible lem sunga nos a faible yo za fort o tele misingai yangwana lelo to zo pambola penza journée a lelo eza journée o yo to yaki ko li na caravane to li tellement bien biloko tondani tellement ebelé to zo ko kata suko si sangote vraiment to zo pambola maman Charlie Chaud na bolingwazo la ksaba veuve na zo benga bino vraiment boya ebelé
ebele bino nyoso bozomo na ke bozali bino moko bozabi no moko tetoza na pato pesa maboko nzamba pambola bino na opambola pe papa mso Francis na msa kitoko aza ko sala malgré que bozomo nete azawa nazana sima kamera vraiment bosa msa kitoko to bengi bino boya boya na kombo la Yesu nazali ko pambola nzambe makasi ona tena mukola lelo mukolo kitoko oyo ezali journée de réveil ba veuve journée na bango ba pesa ki bango bakenda usenga ngwe pa na woni e pa na mwasi ya Omar bongo Omar akenda ko senga lobi batu nyonso bazana journée na bango ndenga nini biso ba veuve tozana journée na biso te boy ba pesa ki bango journée ya 6 mois le 23 boy biso lokola to monique le 23 eza lendi awa na poto misale za mingi yangwana biso to bengi lelo ba veuve ozala mwana ozala mukolo ozala sambela kozala sambela kate tozo chia nyonso obenga bangwete biso tokutana tala lelo to bengi bango to bandi musale lelo ya onje ya kas to bandango ngai na mama na biso Charlisho na mama Helen na bande ko mususu to bandi pona tena na journée mobimba pona tena na kosala musalo yo ya orje ya kasto bandi ba mama boya bana mike ba mama ba veuve ba mikolo ata za veuve te to ko ya ko sunga yo pona tena te olongo la mawa o za veuve ya mukolo yaka tala bi loko ndenge tonda na mesa to bandi lelo to sombele bango pe bilamba ba ko zwa kado na bango simana ko lia komela bako pambola ma na bilamba na bango boy musale bandi lelo ba mama boya toko banda ko sala ngo tango nyoso na bambula nyoso na basanza nyoso pona tena ko songa ba veuve toko tika bango te na kumisi nzambe pona mukolo kitoko ya lelo oya tushe bana na ye ba oyo ba organize programme oyo euti ko salema ke basangisa biso boye tolia tomela tobusa na ba pasi oyo toza nango nazali parmi ba veuve lokola balobi ezali mokolo ya ba veuve yango nayaki malgré bakilo nyonso oyo ezali kati ya motema nazalaki invité na mama pasteur Lavoie tolekani avant tokota awa epai ya mama Helene nde tozwi ye na mwana tosangani biso nyonso elongo toye kokutana na bandeko oyo bakotaki avant biso kombo na nga Sophie napesi merci mpona journal lelo oyo mama Charlie abengisi ngai mpona kopase na émission na ye yango nayaki mpe napesi merci mpona bandeko nyonso oyo nakuti bango lelo mpe namoni bango namonaka na mosika me lelo na vivre bango mpe bamosusu oyo nayebi te mpe na bamosusu oyo nayebi alors émission oyo ezali émission ya bamama oyo bakufela mibali ngai mpe naza moko na kati na ba oyo bazwaki probleme wana alors mama Charlie nde moto azoorganize yango na basponsor na ye alors yango nazobeta sete bamama nyonso oyo akufelaki mobali moko mpe kati nga mpe naza na kati wana alors il faut baya baya vraiment tosungana parce que ntango bozofana na ndako ekosunga bino te ntango tozosangana tozokabola baprobleme ya moko na moko oyo aza nango alors ekosunga biso ngai mama dada bagula nazali moko ya réunion ya bamama bolingo nambawa nazali kokumisa nzambe mokolo ya lelo ndenge tokutani lelo grâce ya mama Charlie Shaw mpo akontaktaki biso yango wana tolobaki tokotikala nsima te tolanda ye toede ye toasiste ye na organisation ya lelo oyo
Donc, tozala ba mama congolaise ebele o batikali ba veuve. Bon, toza pena ba veuve ebele. Lelo to organiza ki moi réception oyo na restaurant oyo. Po quand même to bimisa ba ma ba veuve. Na ba veuve oyo. Oyo tokokaki ko pona, tokokaki ko zwa katikati ya oto toyebi. Po tokoki pe ko kisa bango nyonso te na mukolo moko. Yango wana tozwaki to invitaki bango awa to s'organiser na ndenge ke bango pe ba bima to luka to li ensemble to mela ensemble to sepela ensemble po eko sepelisa pe bango eko longola pe mwandambo ba susi na bango. Merci mingi vraiment na sepeli na mokolo malelo po tango to sangani na Charlie Shop na tinga ba mama Seigneur kombo na nga mama Chantal moko ya ba mama Bolingo. Yango te no esika pona tina ko loba pona ma mama veuve to sangani esika esusu po na koleka po kokabola mawana bango elongo yango da vraiment to kumisi nzambe pona yango ezali mawame ezali esengo pe lokola pwamba te soki papa akufi donc ba mama mingi bazalaka vraiment na kati na mawana bana. Et tu peux comme la yonette, tu peux comme la gagne un jour. Et on a un aussi capable de partager ma mouquet au Tozaki Nangona Bango. Et en gros, c'était vraiment le 20 septembre. Tozana fête une abysse à 15e anniversaire de ma Bolingo. En tout cas, Nazako invité Bisonios vraiment Boyato Sangana. Tickets à livre, 20 livres d'entrée. Colia Ophélé. Parce que là, il faut que je me mette quelque chose pour que je me mette. En tout cas, je remercie Bino Ming, je remercie la présence de maman Nyosona Bana Awa. En tout cas, l'ambiance est qui toko. En tout cas, je colo vraiment à la Charlie, je suis touché pour la Tina, je suis en train de se faire. Bonjour, bonjour, je suis Louise Ngalula. Je suis membre de maman Bolingo Number One. Nakanti boyebi station na biso toyeli awa toyaki pona nde tosalaka reunion na biso ba mabongo number 1 Charlie ayaka kosenga biso help pona ko soutenir ba mama veuve nakanti biso boso mwana ba mama bango wana bazawana ba mama number 1 to supporter bango c'est comme peke kokoyela biso moko un de ces jours tokoko mape bongo yango wana biso tosalaka kaka te pour na kolia ko samiser association na biso esa pour na to edane ya wana to zo sali sana na garanti le 20 septembre ba mabo number 1 ba mabo ngo number 1 ko 16 ans to ko senga pe soutien pa na bino le 20 septembre pour mon na biso nde to ko sepela. En tout cas merci mingi na sepela nde na kuta na ba mama nyo surtout ba zo ngala ngala donc na monique bazana kimia bolingo na yesu zakati na bango merci mbote bandeko ngai komona nga Joseph Fumu mubali ya Louise Ngalula tozali awa lelo na ko supporter Charlie po asala ki ayambaki ba mama veuve po na kolesa bango na restaurant loko mingi na lo banzambe abatela Charlie na makanisi oyo malamu o Charlie azanango. En tout cas, nzambe apesa e belé na ba projet na e makamne nyonso etambo ali boso na senga moka ko swana Charlie pona ba every o aza ko sala nga kombo nga Gislaine lenge moke na toye a ko kutala ndenge Charlie swa sangisi biso ba veuve mukola lelo ba penser na biso pona to zo un faire ensemble to lia moi sa ni moko biso sa na table moko. Na sepeli mingi parce que esali occasion bien pona to mona na peto yebana biso ba oyo to leki na nzela ngo to moni ndenge to partager même douleur même expérience na pamboli nzambe mingi pona Charlie Show na makanza za lango vraiment nzamba e basus ko pesa e belé na we asali po teza ezaka accomplissement parole de Dieu lo ka sali voilà. Les gens qui me suivent de partout, je suis ravi et content. Yakozala Lelo. Et ça me rappelle encore ma mère, parce que moi-même, je suis orphelin de père et mère. Et ça me fait énormément plaisir. Yakozala, Naba Maman Nangaï, ma femme veuve.
Oh là là, bienvenue Bobanza. Quelle chance et opportunité ba pesingai na ba maman oyo. Ba maman là. Ba maman veuve. Et c'est pas donné à tout le monde makambo yo nan musical sala mana communauté na bisoté. En tout cas, likanisi oyo Charlie Show azui et salinga passe. Na salinga banzela mususu na kati yango pour que naya awa. Et image au héros les carabas c'était belé na na kouta n'a pas combattu parce qu'il bolé qui est belé et que les capés na émission n'a gai na na London au top de dit pourquoi pas et na rota moussa micro n'a gai et puis nazo 5 ans surtout merci n'a pas sponsor au bas sponsorisé soirée à l'élo et au organisé meeting à l'élo n'a n'a pas maman n'a gai et vraiment. Côté maman Thérèse Azali, paix à son âme, on a péché un bote maman Thérèse, papa Mboko Jean-Pierre, on a péché un bote et voilà, mais je suis entouré et n'ingo laksake, mon anaezo salam, salam malam, et na rotamboussa, micro nanga, y'a London au top de dit, mais avant d'attendre micro, on a robenga Charlie Show, atele mamouke, Charlie Show, atele manan mouke, na rotunaye, moutouna. Et puis, voilà une image après la zone de la Bino. Just do it. Voilà, London au top de D. Tout ça, la surprise, Lélo. Voilà, Eza, anniversaire, y'a maman Justine Azali honoré. N'a bienvenue, Bobanza. Voilà, bon anniversaire, maman Justine. Vraiment, happy birthday to you. Oh là là, Azali honoré, maman Nangaye. Na top de D. Et puis na Charlie Show, hein? Oye baketoza ensemble na yo to bosani yote maman nangaye, hein? Voilà, maman zan émotion makasi. Et voilà, London au top dédi. Oh là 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 là. Maman, loba-moi quelque chose. Vas-y. Waouh, waouh. Franchement, je m'attendais à tout sauf à ça. Hein? Je m'attendais à tout sauf à ça. Ah bon? C'est vraiment. Ça prouve qu'on t'aime. On est avec toi, maman. Hein, maman Justine? On est là pour te soutenir. Hein? Namakamounio, surtout, maman Nangaï. Et beaucoup de courage. Hein? Oza yo mon côté. Oza na batou balinga rayo, bazali. Et puis, on sera toujours là que pour toi. Bazali, mon colomonene, oyobisoto bongisi. Pour na tina na ba veuve mon sala e bandi lelo pour na tina ba veuve ay na mama Charlie Show na mama Helene to bandi mon sala pour na ko songa ba veuve oyo biso to ponite o sambe lo sambe la te o sala mwana muke o sala mukolo to zali ko sala mon sala sikoyo pour na tina ba veuve mon sala ya ka so je ya ka se bandi e zali mon sala moi si a Omar Akenda ko senge pana baoni pona tena mukono ba veve. Lelo ezali mukolo ya ba veve. Kuna na kishasa ba ko fete na orje akase na lendi le 23. Biso awa lendi moyeto sala ngona poto ezate. Lukula bana batanga ka ba mama ba ko sana tate. Yangwana to yena bango na restaurant. Ko lesa bangona bana na bango. Ko kabela bango pe kado. Ba mama mususu bazali ko ya na kati na nzela. Pona tina et tout le monde moko na moko akozwa kado na bango obisoto bongisele bango mena kozwa bino na minute belete ba sponsor na biso ya liboso ezali mama pasteur la voix a préparé ki kado pona ko surprendre bango et puis na kolaxa bino ba sponsor na biso nyoso o ba lesi biso lelo balobi ato lieme ato lati fo pekolia voilà tozana mama mama la voix a préparé ki kado pona bango. Les aki mukola kola ba ya ba femme belle. Les anzela na sarabino ke biso nyo so zanzele koye la biso. Yango na mona ki lokola journée na bango za le 23. Na loba ki lelo le 21 to san sa bango na bana. To lia na bango ensemble to la sa bango ke to linga ka bango to za na bolingo na bango. Yango lelo na memaki bango awa. Na zaki na makokite na beta ki ba porte pa ba sponsor nanga. Sponsor Alboso Zali Maman la voix. Yé muta sombeli bino ba moi bilamba oyo pobo akani sa journée na bino alelo pobo sanate journée oyo ezali journée moko
basala ngo pona bino boko lia boko mela me père moko foko lata moi eloko pona ko kasa journée na bino yango yem ta sponsorisé asombi ba 10 pièces pona ba femme veuve bandeko ba yaki lelo te na ba o bakangami na nzela to ke no tala bango na ndako po to remettre bango mais bino ba tubozali awa ezali journée na bino yem ta za sponsor ya o ya somba ki tozala ba sponsor ebele. Le lope soki tolie a na représenter bino deuxième sponsor o a lesi biso bile a lelo. Tozala ba sponsor ebele ba ya kite ba msusu ba tinda ki ba mbongo na ba konti ba msusu ba zaliona a représenter bino me mama lava a sombeli bino eloko pona kozong sa esengo na kati na bino tolinga ka bino mingi. Tozali toujours ensemble. Eleko komelanga ta msusu yondo kozwa makaso bike lelo to sala nini yango tozola ksa bino bolingo po bino pe bo me mangwe pa bande ko msusu. Ezake bo se rappeler za eloko ko komela mutunyo somme soki lelo e komilo donga pe ko komela nga alo to préparer loko nini to kosala pona bande ko na biso yo bazoya na linga bino mingi yango na sangisi bino lelo mama linga bino yango lelo les alat asombeli bino elamba na ko tourner ma mesa na ko ketie pa ba sponsor na oya les bino lelo donc yango na tozali mama lene skozali kampona eloko mama la voix sali. Nazane sengo mingi malava elamba kitoko nzamba pambola yo ebele penza azongi se ebele parce que nzamba zo laksabiso que oya sunga kaba veuve la main qui arrose sera arrosée donc nzambe penza asopa likolo na bino nyoso bokansepso na journal lelo article la kale la nyongwa mutute ndenge job 41 so sabiso Abo sanabino te azongi se bele bele likolo ba ebanso ba kanisa ebiso na pamboli bino vraiment na kombo na Yesu. Tokumi sinzambe pote yaza libolingo atali sibiso bolingo oyo a travers bana na ye soki ya simba ka mitema na bangote tokokaki kosepela kolia kolata ndenge tozwi bilamba te tema esengo et puis franchement ça va droit au cœur na onyo so bosali ko penser na biso mko alelo ko lesa biso ko kuta na biso non ensemble toye bana to monana ko lesi biso bo melisi biso mai et en plus de ça bolati si biso so elamba minga oloba ko meza te non senga ka nzambe Azon c'est la bine belle na place Bobimisi a pensé ba pota ya mitema a pesa misala et sike zangi a bakisa vraiment belle oh même malobeso sanga po no loba merci beaucoup voilà kande na bisa ki bino ke tozali na sponsor na biso o ya leisi biso lelo to benga ke Paul Multiservice so na lobi Multiservice azana compagnie na ye asaka ba service nyonso olingi odeménager ndako olingi abongisela okodo so aza A to Z nyonso oza nango besoin benga ye akoservir yo na gu na yo na shwa na yo tala ndenge alesi ba mama veuve bandeko ma Charlie c'est Paul Kamuleta ndenge mama Charlie alobi de ce Paul Kamuleta multiservice donc to ana service na biso situé na Oxton non loin ya collège ya Shoreditch. Tout ça la réparation à ma PC, ma porte ordinateur, tout où ils allaient y a IT et puis toi na African Shop comme d'habitude où on y se faisait en Boca. Tout ça carrément val donc toi na van au Lingo Longwananda ku déplacement partout au Lingi, partout na UK. Tout comme Mario Siko Lingi et puis donc tout ça la multi service. Contactez nous tout ça sur 07 424 55 83 96. Paul Kamuleta, merci. Tous les sponsors na biso bolingo ya ba mama Aro, mama Claudine na mama Kolo. Vraiment nzamba pambola bino batindela ki biso pe moi contribution na bango pona kolesa ba veuve. Et puis tozali na mama bolingo, mama bolingo number one. Ba mama bolingo number one. Bangwana bomoni bafani kuna ba lobi lelo ba ekolesa ba ekomelisa bana ba veuve. Alors tozali na mama SP. Mama SP fala kazala na biso malheureusement zwa ki empêchement. Et puis tozali na mama Lisette. Ifaza la pena biso lelo
azaki mo empêchement et puis na mama yuyu donc baza ebele a ebele ba msusu baza na nzela yango tozaka liboso na bino. Voilà, London au top dédi et Charlie Show vraiment bateau barolanda biso na Congo number 1 vraiment les kanisimunene au Charlie Show azui lelo ezalaki invité invité ba maman veuve et puis en même temps en pleine musala nazalaki je reçus le coup de fil de Charlie Show pendant le bagueno bienvenue bobanza yaka awa yope ozali na ba maman no awa bazali awa ba maman na yo ba femme veuve yango wana na se présenter musala eza musala voilà on est entouré avec les enfants tous en un restaurant awa Charlie Show mutamema ki ba maman veuve ko laisse sa bango ko pesa bango pe quelque chose tu vois na mon ba maman veuve ba bimi na ba cadeau et anniversaire surprise ya maman veuve mon ko pesa la ki awa je crois na retour na combo et pas à ma sœur Charlie Show. Bonjour, bonsoir Charlie Show. Bonsoir, bonsoir, just do it. Vraiment, on a sepé le mingi. Et on a mouni vraiment que Olinganga mingi, Okorotika, occasion bouye, et les kate, sans pourtant ngaï, on a invité nganaye, Nazaye en plein moussala, Nabino, Charlie Show, il n'y a pas de problème, surtout pour la maman, ma maman veuve. Likanisi, oyo, ya roumé, ma maman veuve, lelo, dans un restaurant, ou a roulé sa bango, hein, Ozoke, ango wapi, Charlie Show. Parce que, batou mingi, nan, amon, ango tezam, balanga, liboso, hein. Nazo le baté ou pas na flatter yo mais yo a toujours un esprit à créativité toujours ozo ki ngo wapi vraiment maman Charlie Show. Voilà en tout cas merci beaucoup kande na ef sarabino ke musala nanga eza komema un plus na communauté pona ko lendisa bande ko na biso to ebi ke journée ya ba femme veuve ezali le 23 ko ezali mardi yango na zwa ki likanisi na lobby pona nini tozongsa esengo na kati na bango te. Il y a un lobaki, na beng sa ba veuve, na bana na bango, bomoni bana ba veuve bango yo, na beng sa bango, toli ensemble, tolak sa bango ke, tolinga ka bango, tozana bolingo na bango, to bosani bango te, tellement na ebi ke yope ozali papa, ba o batika bango, ezali ba papa, ezali mibali na bango, il y a un lobby, pourquoi pas? Papa bobanza ya pe soki ba moni yo e ko sala bango bien ke ezaka ka mama mtakanisi biso te papa pe azali donc malgré ba mibal na biso batiki biso me eza pe na ba papa msusu bazako bazana bolingwana po na biso ba femme veuve yango na lobaki no yo pe zala en tant que papa po te ba kozong sa susu esengo na kati na bango yango na beta ki pe ba porte na ba sponsor nanga lelo moni sponsor aliboso aza mama pasteur mama lavoa aza mama lavoa oui ouais vraiment nzamba pambola e aza mama moko ate ya kakaka ke sa rape ba action ate ke photo zong sa bolingwe pa ba veuve mais lelo yo toza na ye a memi 10 pièces na ye pona ko pesa ba veuve bon moni ndenga otaki ko kabole na ba veuve ba veuve msusu ba punga ki na bana na nzela ba msusu bazwa ki ba empêchement me batinda ki ba message na bango toza na papa na biso papa Paul multiservice ya azali na compagnie na ye lelo soki bomoni ba veuve ba lié biloko ya kolia yango yo ye mta sponsorise biso asombi biloko ya kolia tozali pe na ba mama bolingo ya aro ok atindaki mama Claudine na mama Kolo bachaki contribution na bango balobi bana ba veuve bakokotika la bongo te fo bosomela bango meme baji yango tosomeli bango baji toza pe na ba mama bolingo namba 1 bango pe bayaki bayaki pe na enveloppe na bango mpona kosponsorize journée lelo ya ba veuve mpona kozongisa esengo na kati ya mitema na bango bon kose roupie ka na sor na yo moko eza nayebi ke eza facilité mais il faut aller de l'avant is a time nde banglais balobaka move on eza na sens na eza na sens te tovandaka kaka tolelaka kaka bon bamama bazwi likanisi ya kosepelisaka biso soki tozwi temps ya kovanda na ndako luka ntango okutana na baninga là au moins oseka oke na église oke pe ezaka te ke soko vandi ou bien il faut kana kende na église ou bien kende epai ya ndako ya motu te neti na ba esika ya boye oyo okutani na baninga bosololi bopartage esalaka malamu mpe bamama soki eloko mosusu ezaka kosala te classe ezali oke classe oke kotanga ezobakisa yo knowledge mosusu donc ezali
à tout, ou bien pas dans quelques na vie na biso. Mais na yango na na ko na oui ça va maman botelé. Bosa le fort botelé, totelé, bien totelé biso nyoso. Bon moni maman courageuse à bibo telema. De l'autre zaki na ba sponsor na biso, tozali na maman lava, a bien zong sa pèse ngona kati na bino. Yango a salbi no mois surprise à lelo. Alobi boko zonga maboko pamba telo za mukolo na bino, abombelaki mwa cadeau ya ngwana. Et puis na aninga nyoso bazwi, toza pe na ba maman bolingo number 1. O ba les bino lelo ne boliaki boye. Et puis ba maman ya a ropé ba maman bolingo ba les bino message no zanga pona ba sponsor na biso. Oh! Naza tellement émuse. Comme bon, en français, les mots me manquent. Je ne sais pas quoi dire. Donc, moi, je vous les arabes. Merci. Merci, Maman Charlie. Encouragement à Ropé Savaron, les Ake. Et ça, ici, on est vendre à la commis les là, pour les lapins à la souka. Et pour ce qu'on va télémander, Maman Marie-Jeanne Auto, le Vasico, pour téléma et pour travailler ensemble. Parce que la vie, que ce soit vendu au mot, ça et l'autre côté. Il y a un nzambo à Kausaka, Mai, Nakati, on a un nzambo à Kausaka, Mai, Nakati, à Logolaka, Mawacha, ou Essembo, Aocha, Essembo, Nakati, Nabino. D'abord, la paix, merci. Nabo Futa, Nabiso, Nyoso, Awa. Bon, message, Nangez, Alika, que Nenge, ton premier tag, Maman Charlie, que Biso, ton gâteau, Kouta, Araba, Maman, Bavé, Nenge, Zalaka, Mbalao, et Likaka. Mais biso toza ba number 1 to bandi ya ngolelo number 1 yeah mama bolingo number 1 to biso to banda to sunga pe na kin on dey pe lelo to jo kazo to tala ba mama eza pe songo to bengo ba mama musupe ba ya ba join comme ça yeah communauté na secondaire biso to zali na mama Gislaine elenge moke o to landi anniversaire na ye e utaki koleka mais azo sala pe Pierre Tombal na le 19 juillet Nazo senga vraiment ba mama boya ko soutenir ye nyoso ko zala nango ezala ya muke e panzambe ezala ka lipamboli ezali tout fait nombre nyoso ko zala nango parce que il faut tozong sa mitema bande ko nyoso tozong sa isengo na kati na bango to sa la Pierre Tombal le 19 juillet tozana besoin ya soutien na bino nyoso contribution ko zala nango teza kazi moko ya koka benganga na ko se déplacer na ko ya kozwa bato bakomela bakopambolama to tchana maboko po msala ekene liboso nyoso tozo sala po na kozongisa esengo na kati na bango voilà nazo rappeler bino lisusu soki na bosani mutu sponsor moko antuka limbisanga metoza na moko na biso o tozo benga Hercule koloba forme alobi na lembi kolata na sombi bilamba cher na zui eloko te e po na nini te bambongo na bando baby sa kosomba ba veste à chair bilamba chair na lesa ba bola te na lesa ba veuve te na lesa ba orphelin te yango azwaki likanisa lobi no awanda ko sponsorze et surtout na manifestation ya ba veuve et toza na moko na biso tozo benga Zadio Kongolo ya sakaka infraction bino moko bomoni kala mingi te bomona ba action ko sale pa ba veuve donc alobi eza mapambolo moni secret ya lipamboli mama Ato ke lelo che timi na yo, me soko zo re-respecte o ba bengi, bo lingwele kinyoso. Ato che mba unu na kitunga te, osi lonto lesi veve, osi lonta o lati si mutu azangi elambo, lati elamba, eza mapambo liko leka. Yango nazo senga, nazo ankuraje binu ba mama, ko pese le kinyoso. To kanisa bo ba zana mibali te, ba o ba zana ba papate. To kanisa bango, enzamba ko pambo la Yango nazo rappele bino bande kolanga to kanisaka toujours ba o bazangi ebele balowaka o ba veve bafutaka bango bambongo bazwaka bambongo ebele to koide bango pona nini mama kolanda wana teke bafuta bango bambongo bafuta bango te kaka ndengo ebike pasteur azali na 20 veste
mais ce so, que Turquie au quoi la pasteur veste mais azana ba veste point noyer les vestes pour zo lukali pamboli non yango na zo rappeler bino eza mabete eza ndenge na zo laksa bino ndenge nini mapamboli baluka kango so za toujours bosso na bino pona komela bino ba bonne nouvelle ba mama moye bandi moi signe so mama nyo so ngola ta elamba ya maya sika bobenga toujours mère chef maman Galous a memeli biso ba arrivage ya bien ba maya sika bino moko bokolandango ezali pie et surtout ye moko akena izina sa si ba maya sika mama benga osombe lamba na situ moma ya ete na encourage ka ba mama kosomba bilamba ba super ezali bien pona ko save mbongo okola tango ata 10 ans yango ekozala bien to somba ba super pona ko save mbongo na biso soko lembe ko tinga pe mama na Congo akolata mais tandis ko sombie la mam suswana eza mabete eza bien ponga mona lata kango mais to zo save mbongo te tango kolata ngo après un moment donné olembi olingo sukola e baby obwa ki mbongo yango naza ko encourager bino mais soki ozana possibilité te nyoso ko ki ko somba ezi paka kaka nzoto en tout cas merci beaucoup je crois na bosani mutu moko te Nzamba pambola bino abaxela bino ebele a ebele et situ ba bazola nanga soki bolingi bokanga ngali susu toujours na Congo number 1 bisika image ya bien zali na kobosa na te avant matingu le temple ba gros bisou bisiko zali et nazo pesa li susu daddy bikis nazo peso bambote ebele balobi mwana mokonzi aza mokonzi leke ya mokonzi aza mokonzi daddy bikis nzamba pambola yo etobosa na te soko lingo filmer mariage ya bien na qualité ya bien bobenga toujours Francis Pro Digital aza international aza partout aopesa bino service na guna bino na shwa na bino voilà nazo rappeler bino batu nyonso bozana bezwe bokende kotambola neti Europe tour ya Europe olingo lobby vraiment na ngina tambola France Hollande Belgique partout soko ngo travel na bus parce que ba tour peza la kobina ngina kende tour na bus bo contacter Charlie Shaw tozali na bus ya NCL tour ezali bus ezo pesa ba service soko ngo voyager lobby lelo na kolala na France jour moko lobby na kolala na Hollande jour moko ezali na cadre tour pona ko kende ko visiter ba tumsusu ba tambola ka mais ba suka kaka na chambre na hotel na libanda il faut ko tambola mboka biso wana soki bokomi na France ba ko tambisa bino partout oyebi kwe o babenga ka boy kwe o babenga ka boy et ça la ra bien visite za bien par rapport moko mutu musoa ke une semaine na France asukeli kaka na hotel na wenzi non wana ezali trip te trip ezali okoti na bus bis etambisi bino partout botamboli nga moko na kozala wana tozali na ba trip ezoya Just call Charlie Shaw if you want to go and do tour in Paris, in Holland, in Belgium, everywhere. Just call me. You're going to get good price. NCL2 is the best company. Okay. Pour nous rappeler, nous avons dit bien. So vous avez ma tanga. So vous avez na fête, ou bien vous avez un groupe, ou bien vous avez France, ou bien Belgique, ou bien vous avez 16 personnes, ou bien 12 personnes. Vous avez un bus, il y a NCL2. Soki boza neti na matanga ou bien boza na matanga même na France ou bien na Belgique ou bien boza na fête bongi bokende en groupe même na UK bongi bo se déplacer bokende en groupe bo utiliser bis pona batu ebele bo benga agence ya NCL tour et puis toza na bis et ko servir bino na prix moko valable yango na zaka liboso na bino merci beaucoup na ba sponsor nanga merci beaucoup na batu nyonso bazo tia Charlie Shaw maboko courage et tobosa na te loposo ya ba mama kandi na zaka liboso na bino mafuta ya sike bimi otozo bengango noblesse ezo bongisa kitoko ya mama mama soko za na ba tache eboyi kolongwa kende chez papa aimé à côté que la noblesse pour na kobongisa loposo mama et basuki na biso tobosa na te chez mama Adrienne merci beaucoup to mona na disusu bye bye